50 euros bakangi nga suki oyo. Donc mois de juin, juillet, août, nazali na basonga noir na juin, basongi ya jaune na juillet, basongo ya rouge na août. Donc il faut na défaire yango, nakanga lisusu. Nalobi non, 50 euros ya tour oyo, na préféré kosomba perruque. Na olata ba perruque qui coûte 30 euros na poste partout esika ozali. Donc soki otinda 40 euros, perruque ekomi ya yo. Un instant comme ça, bomona transformation ya la championne notre madidi qui n'a donné quand on la kema fumbe. Boum. Voilà, nalinga la salon nazolata pe pour le roi basongi ezali, il faut nini makasi. Voilà, on a la bino. Ben voilà, omoni ndenge c'est plus que du pétrin. Bon. Voilà, oyo kombo nango etoko, eza 13 x 4 las ya pointi coin. Bomoni yango. Donc esika nyonso ofandaka na 40 euros, eloko ekomeli yo na poste, ekomeli epana. Donc le perruque coûte, la perruque coûte 30 euros plus 10 euros ya poste, mpo na pièce moko esali 40. Voilà, nsima nango yango nasi ozomona. Donc eza milai moko normal, eza nano bavaleur ya 26 pouces mpona bato balaka na perruque. Donc voilà, bandeko, commande le perruque vaut à 30 euros, 10 euros eza livraison partout esika ofandaka. Ofandaka na Suède, ça va coûter moins de 10 euros. Donc na 40 euros ozwi perruque oyo kosalela bambula na bambula. Nalakisi bino cheveux ya 50 euros oyo esalika un mois, il faut nafongola yango. Donc nous allons apprendre à être des économistes. Tour oyo suki eza te, tobwaka na perruque oyo etoko liboso na nsima rasta. Nazokanga, naotya deuxième photo. Suivez. 30 euros la perruque plus 10 euros livraison partout dans le monde esika ozali. Modèle oyo yango oyo, liboso maboko, na nsima eza rasta. Donc voilà, retour à l'authenticité, femme noire, femme africaine. Wow, c'est du pétrin. Mosusu yango oyo ya marron, oyo eza marron, couleur marron. Donc si botali bien, bomona ezomonana que couleur eza marron. Voilà, wow, comme je suis belle. C'est à 30 euros plus 10 euros ya livraison, esali 40 euros. Avec 40 euros, perruque oyo ekomeli yo na ndako. Passez vos commandes. Oyo ya marron mosusu mpe, mais ya couleur oyo, 30 euros plus 10 euros ya livraison partout dans le monde esika ezali, perruque ekomeli. Passez vos commandes. Femme noire, femme africaine, ya vite fait, ata mopepe ndenge nini. Donc ozotambola neti, donc c'est effet naturel, effet naturel. Passez vos commandes. Hollande. Donc seke mbanda scrum baza mboka moko na mobali na nga. Mobali na nga azalaka na Paris, mbanda oyo otie soi disant ye mpe azalaka na Paris. Sala na ye life na mobali na nga na ndako, mpo mokolo mobali azalaka na autorité, eh? Mokolo mobali nde moto akweyisaka. Sala life na mbanda na nga na mobali na nga, bosala life na Fabrice. Mbanda na nga apelisa life mpo life etikala ata na mire ya Facebook na ye, ata aza na deux personnes na life, mpo life etikala date, jour moko, 2 jours, 3 jours, le 21 mai, le 21 boye, juillet to nini, etika date. Mbanda kaka nde Fabrice akendaka na ndako na ye, apelisa life, alakisa biso ndenge mobali na ngai na ndako wana. Mpena soki bolakisi Jael, nga mpena na obukana te, nalobake mama merci, boganye nga, merci eh, pa Fabrice, bye bye. Match esili, tosengi défi. Défi eza moko: namona mobali na ngai na ndako ya mwasi na ye. Yo olobi mwasi wango avanda na Saint Denis ye no oyo tie Saint Denis ye ti naa na besoin amona mobali na ngai na Saint Denis mpa madame na ndako. Bandeko na nga oyo, oh, Manuela kitoko, machine ya rambo, machine ya rando, mwasi alongwa bopo akóma ndenge ni leader ya rando, mpo nalakisa sikoyo ke mwa madame so nakwesika ma lobi aza so nabi yi aza life me nga sikoyo nalingi bino bobanda mpo nga nasukisa. Omonake okweya oyo Manuela kitoko, batiaka nga mokongo na se te, batiaka mpena mokongo na se te. Wana pene ekila na ngai oyo mama aloba, moninga mwasi akotya o mokongo na se te. Siko eloko ozobanda, ozoyeba te, ozomaîtrise te, mpo ngai naya kokweyisa oyo nazalaki na bane, nazalaki na babiloko bibundeli. Moto obimisi aza kimpwaka, apa même jonker. Ngai nabimisela jonker, mokolo mobali quartier ya suka, jonker miss pembe casharol motema. Fabrice, yo obimisela nga ntielele, yo obimisela nga soki de na terrain, trois na terrain. Mokolo mobali se Manuela, abimisa ye na jo, akweyisela mpena jo, libala ekufa mikolo. Yo sala life na mobali boa na Paris, bino nyonso boa na France. Azala na mobali na nga, bazala na mobali na nga na ndako, na ndako na ye na ndima. Yaya, boni kotikala na basouvenir ya mobali boye? Bosala yango na ndenge nini? Mobali bokabwana, akóma na mwasi na ye. Ye mbanda yango soki azalaki mokolo mobali, amona nga na mobali na bwati, tolia na mbanga devant ye, asala ni o ni a wana nyonso, atika ye na papier, Mokolo mobali na bokuta amona nga na mobali, aya te, eh? Bosala yango na ndenge nini? Bafi kose ridiculiser boye, après lobi mwana mobali ya bato abima mobali mabe. Tosala yango ndenge nini? Okabwana na mutu, mais olingo ya kokundela mutu bokabwana. Keba na moto akoma kogere mobali lelo. Keba na moto aza na mobali lelo. Mobali bokabwana oyebi susu makambo na ye te. Oyebi niveau alingelaka mwasi bakomani lelo te. Risque ya nini bolingi bozwa na minute oyo bo toya kosambusa ndeko mwasi moko ya kosambwa na pour na internet. Mama, bosalaka yango ndenge nini? Motu bokabwana oyo okumisa ye, motu bokabwana oyo olingi olakisa ke eh, tala foto na ngai eh, nazalaka mwasi na ye mpe. Mais ana le passé, ti ndenge nga na ana le passé, Manuela na ana ba ex. C'est le passé, Jaël. Tout le monde a le passé. Nde yo oza na mibali na oza na oza na golf kutu aza de base. Oza na ba Fabrice eh, motema ya ya Miss Pembe. Le passé, ti yo mpo oza na ba photo ya mobali ya Miss ti. Hein, Jaël? Miss Pemba, oza na mobali ne ba photo ya mobali ya Miss ti. Oza pe na ba ba capture ya makambo nde mobali ya Miss aloba no, je t'aime Jaël. Jaël c'est ma femme. Comment bébé bébé aza ndenge nini? Sikoyo ba message oyo ya mobali ya Miss pe soko tie lelo olobaki mobali ya Miss a mobali na yo. Oza na ba video oyo ya mobali ya Miss bolali na mbetu bosnapa na mobali ya batu oyo aza homme marie motema Miss Pemba casserole. Ba photo wana siko ba video wana soko olance na mire yango nde elakisaki nini ke yo mokolo mobali non bakangaka kaka photo ti ba souvenir mosusu ndeko mwasi bopesanaka ba conseil oyo bima ridicule pamba modèle Fabrice ti mobali wana azonikanga makolo ti mobali wana tozosala baja bana mike lipate eke ezongi donc yo nyonso wana omonaka te obimaka te lelo nde obandi obima na bafoto te kobima na bafoto te mama oyo oh, Manuela kitoko mibima mobimba kozala ndambu te bima mobimba bima mpenza mobimba mibimisa Jael yamba mbanda bandeko na nga bokende koyebise ayamba mbanda avanda na kiti ayamba ke mobali na nga c'est mon mari tolongoli bizemi tovandi tobota tosalani oh, yaya bamama bana kutu oyo aboti na bango babimi te yo moto oleki katula soif olingi oyo kovanda ke nga nde madame Fabrice Hey, yaya naozela tozela matière Jael naozela su matière oyo lokola bebe na beto dada naozela matière oyo bobima nanu nadoda bino do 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 Manuela kitoko Jonquière carte ya suka Sikoyo yo mutu moko combien de dossier combien de bato kokotisa combien de bato kobebisa réputation makambo ya golf tosukisi tellement makambo ya golf bokrake olobi te Manuela mwasi ya golf obambi nga mwasi ya golf na bato nyonso bamona bakomoseka yo en tout cas golf yo na vino okozwa mwasi ya kitoko lokola Manuela kitoko golf yo Sidonie Sidatique kende kozongisa mbongo ya bato ya mama Sylvie Mampata na 20 000 ya ya brigade oyo kima nango moyibi Charlie Show donc ba dossier no nyonso ozo comprendre te ke moto oza na ye guerre aolongola babi nyonso ozopesa ye aolongola badefi nyonso azopesa ye Jael omona yango te ke hey, yaya oza na baconseiller te na bato na baprésident bazalaka na baconseiller Jael soki eloko omoni ozokoka lisu te yaya kufa soni komona pasi okokontinue kozala ridicule ti jour nini mpo ngai na kozala wana kaka na service na yo moi je suis là tokotoka mingi te ngai na bando yaka kobimiso kizengi zoba bolole mbanda nini bien coaché mwasi okabwana na mobali mobali azosala vie na ye na délire ne akóma na mwasi na ye yo yo obwaka foto na oyo ya kala na mobali mpo esala nini foto ya bongo mpena oza sire mwasi atimba lokola nga Manuela hein Jael moto aboti bana 5 mwasi oyo atimba lokola nga selon toi ntango obwaki foto alenga mbamo nabomi libala alenga mbamo naboyi mobali est-ce baboyaka mobali mpo na foto ya ex ya kala est-ce baboyaka mobali mpo na le passé ya mobali est-ce baboyaka mobali mpo mama bana moko aleki ke nga mama bana asundola ye nga na bana misato mi soki minei moyaya mponi boza mal informé mal boza coaché te Botapoter, s'il te plaît, s'il vous plaît, botapoter, tapotage, s'il vous plaît, tapotage, tapotage, botapoter. Tocha ba tapotage, s'il vous plaît. Mais tokangi commentaire. Jael Show. Mponi moto oza na lokuta boye mponi moto osala makambo zala ata na bato bakokoche o bien coaché sikoyo bato oyo opusi pembeni mutu mutu esalaka te kaka lokola yo Josiane. C'est normal faut sala makambo bato balekana. C'est normal osala makambo bato ya maboma, makambo osala donc bato bakoma omona otala kaka. Zela na tala kaka okoma obunda nanga na barando ya kala bon totya l'hymne national fifete eh? Zela. Natyana totya na l'hymne national mpo yo nanga na nanga na rando osala nao te. Nalakisi mokili dayasi na beti yo victoire kao. Tant que o repliquer te na eloko te KO oza KO debout donc nga na orando eza nango clôturé totikali kaka na niongo ya makofi yo fo betama donc chasse à l'homme nde esila te jael show nga na yo rando eza su te mais na bando ya kosala kaka mwa ba rappel mpo nasepeli na fio fifete naomona fifete aofinga kitoko eh ndenge yo ozozongisela nga barando ya kala nga na bando ozongisa kaka fivete parce que na barando yango namona moto afinga lokola mpe fivete aza te baza ebele oyo bafinga yo mais tokende na fivete fivete mayemba mbote no ah nakende nano na fivete nakende nakende na fivete eh, eh, eh. toleka ye bo après te tokende na fivete pardon nayaki nzoto pasi mobali tokabwana na ye tosalaka baji ya kala bongo hmm? Sidonie bo après botya ba écouteur bokanga bana totya vivete donc rando pene ya kofingafinga eza te Rando ofinga eya te mais tosala o rappel po rappel oyo naosala naosala kaka naolanda lokolo oyo oye nango yo moto obandi koyela nga oyo eleka bato oyo nga nabunda na bango rando kala esila yo moto ozongisela nga barappel ya barando ya kala biso mpe toyoka mpe ya bino ya bato ya kisasa ndenge banda okende nde bapupula yo en tout cas fifeti nde moto akokende kitoko totya nao toyoka eh, oyo no bomona te boyoka te boyoka apusa kiti apusa kiti bien Yvette mwana mwasi oyo aloba amela bibende yo ofinga gocha na sima moto ya gloria lelo gocha gocha komi bien pa na yo oyo ofinga afere kena wata image ya orli gola oyo apanza fami bongo yo mpe panza fami ofinga ya na bino champagne ndoki ti Kalingo lia yo yokanga bato kaka bandoki na bato ya kisi yo fille de chasse ozuaka te fille ya lokolo kilo elamba oyo bolata te soki malongo wana ofinga bato na badivagation ma chère yo elombe yo bofinga tosala bajo okosaka nde mafinga yo lobanga masolo te eh, ere oyo baninga tu ekipe no bana poto babali bana bandaka mabala baobota bana bana mikili bavandi pose yokana kete kata kino otrenga ere nyonso dikeli bavie ofinga bamizisi Misusu ofinga wana yo soki bima na bango. Yo bima na bato lokola ba Cedric ya Mado, eh ya Mado bima na batade de motikile. Eh de ba Nathan. Mwana Ben Ngombo ya komona ezala na akenda poto. Fortina Ngombo. Fortina Ngombo pe lisusu. Naza te poani. Mais mibali no bango wana. Na Roger Ngandu mon vieux okotelaka ya libala na makasi. Eh, akota libala na makasi. Boko na Congo. Kaka deko fini kofina mwa betise. C'est la folie. Yo bina quartier latin na okutu te. Olaka ba quartier te biso nde ba dasita da Koffi Olomide tobina kuna tona ba archive. Sikoyo yo obina wapi? Pe mpe kobina te. Nasala mokuse bongo azala pe te. Apart mangulu ba masta nanga po ya bina be. Asala pe kombo. Ofika ba divagation moko. Botindela nga ya Christelle Kabeya. Kuna ndoko sala makambo ba opanzaka naka na mura kamaaji nanga. Nazalaka na manya kamaaji nanga. Sita basosa kamaaji nanga. Mama moto totanga bakombo na bango tanya mabedi ba kamaaji nanga ti lelo. Ezwa te. Yo fille dejà ti lelo nga fille libabe na futela ndaku na na stabilité. Parce que yo fille dejà ti lelo kapa bato pwani pa cousine na bino. Mokolo pango asepela nde osala bongo te. Même sa tosala lopango na ye na famille na bango. Oso babengana me basala ndeni. So ngai me abimanga moso babengana nga babaya yo. Potapote tapote. 50 dollars esala nini yaya? Baba apesa bango mbongo te ba warrior. Bakipa kota pesa la. Baba basunga mwana bino ozwi te porte parole na bino ozwi mikolo. Oyo foto na fali ta ede kati ta. Elongi mabe te mutu munene. Esoko finga to bibika na la belle. Ya okoli makasi oka na stabilité na vie to kofinga ba. Mbe bota na bango nango abota na bango. Loba ta vivette. Yo finga finga se finga na vie ko bengo chérie je t'aime. Hey, ya wapi? Yo pena fera ko bengo je t'aime. Ya wapi? Fata Nathan de longue jambe. Fata ka tade de motikile. Junior Wendo, tabagu na yo. Epasuka na Junior. Ofinga Ferre Gola. Ata ndoto. Okanga photo na Fally Fally asiliki. Balingi na yo te. Likolo na nga mpe eza te. Olata ye na oni ndoko eloko na photo na ye. Tala. Tala awa ekati ya okoli makasi ya koluka visambe ya na bino bato ya témoin de Jehova. Oyeba Nzambe mingi. Teya no liloba. Banda no sango teya bato liloba Nzambe. Tika no distraction makambo. Yo via Karine Mokonzi eh, parce que makambo tu Karine asalaka yango yo aussi. Po olingaka Karine te Karine ikola nango bangaka Karine mabe bangaka na ba chinoise. Ye eza camarade na nga. Komisala mpe na misisa bike ngai yake. Jali jour nakomona yo ya yanga Fidèle Mayamba. Jour yango moto akufa moto abika. Sino wana nga na TV ezala nango eloko te ya nango télévision. Tapote. Nakuta noka na surpris kaka. Ako ba warrior bazanga bato. Yoka soda na biso aza soda te wana aza likili. Epasuka. Aza soda te. Ye bunda guerre te, ye guerre te. Wana aza nde impoli mal eduqué afingaka nde bato. Wana basaka baza nde moko. Te Sarah aleki ye Fivette. Yango elaka mpe passeport non hein. Lokola star. Tonga azali pasa na pale akobisa mpe na yeli yo. Yelaka na omona bato afaya ko répondre nga. Yo oza elombe, yelaka passeport na yo. Fivette Mayamba, moto atielanga poison na vie alinga kobanga abwakelanga mbasa lokuta, atielanga poison, poison ti lelo resultat emonana te. Eh? Yelanga kaka passeport mpo toswani nga na nga sino kaka passeport na ka passeport eloko mosusu te. Wazaka na Yelanga te. passeport. Donc fallait Nga mpe mutu ndako na passeport. olalaka mpo toswani mpo tokoka na baniveau eh. Erosco oyo oza ndako tovanda pa bato bapesaka mwa chambre olala bakola biso mpe na ntongo bima Salomo. nakombola lamuki mpe nakoka kombola sikoyo mpa na nga na oyo olamusanga Kokamwa. jalouse moto aketo Hmm. So naloba bato bato baboloko nga na obanga yo sikoyo ozalaka kobanga nga yuma mobo okosoma kasi onanga apesa yo courage o oyo akosamaka e po okosamaka bato baoyoka bato baoloba wana opena asala fi yo mabe yo le karma existe tika fere a niveau na yo te Koffi Olomide a niveau na yo te baniveau na yo mibali no natangi bakombo wana succès boya nango nzoto mozala na 30 j'aime makasi kaka na facebook yaka mpe youtube oza moto ya youtube omonaka facebook facebook page page yaka mpe na youtube mosala eza youtube chanteuse otiki bavia studio oyamba lisusu te yaya Azweli mongongo wapi? obeta su lisangu te chanteuse operdre komi loka porte parole kaka boya moninga no chanteur aza nani collègue na yo ti yo chanteuse mambilia kuna mpe ya ndeke bakata deya mapapu ero akomi kobinabina fere apesi ye liboma kaka fere mikolo aloba te taka président asengi vita imana bino boyemba wa mama kamba asengaka mbala moko bongo yemba bosala ba organe kuna mpo na pena omoni nga aza elombe lili mbuyi aza stable atanga mapapa naye na bangola kuna mpona koluka te asalaki ndumba lokola yo te boma bato mafuta na makila bato na maboko nafuti bato bakufa likolo nao bato ya bateke yo obelaka liboma ozala moto ya liboma oza krake so naoloba no te bato baka na obanga yo nga kobanga yo te Hein? Moto ya yo liboma. ofinga Gauthier na sika moto ya gloria lelo Gauthier Gauthier komi bien pa na yo oyo ofinga affaire kena ose image ya Orly Gola oyo apanza famille bongo yo mpe panza famille ofinga ya na bino champagne ndoki ti Hein? kalingo lia yo yokanga bato kaka bandoki na bato ya kisi yo fille de chasse ozuwaka te fille ya lokolo kilo elambo oyo bolata te soki malongo wana ozi ofinga bato na badivagation ma chère yo elombe yo bofinga tosala bajo okosaka nde mafinga yo loba mamba solo te Eh, ere oyo balinga tu ekipe no bana poto babali bana bandaka mabala baobota bana bana mikili bavandi pose yokana kete kete kino otrenga ere nyonso dikeli bavie ofinga bamizisi mizisi ofinga wana yo soki bima na bango yo bima na bato lokola ba Cédric ya mado e ya mado bima na batade de motikile Hey! Ya tina te. banata nga bemi ngombo na komona ezala na akenda poto fortina ngombo naza te poani me mibali no bango wana na roger ngandu mon vieux okotelaka libala na makasi yo moso moto okopesa elengi na mboko na kongo tala deko fingi kofina mwa babetise c'est la folie. Niveau Fivette afingi mwana afingo kitoko bandeko na nga okoti na fond compte yo moko okomi deya kolela eh. Tobongisa na Fivette ah. Te Fivette mbote no eh. Obike Fivette leo tosololi mongongo kitoko ozali na Fivette nabosani komba ndeko na biso moninga na biso tosololi naloba voi mokie mwasi kitoko Fivette mbote na yo esika ozali mbote tosololi kitoko Fivette mwana malamu yoka voi kaka lokola nga show. Hey, Manuela Mwasi kitoko Fifette, mwasi kitoko, tosoli kamera naolamba naolamba ngombe, tosoli na Fifette. Ndeko na ngai nde nayeba ataka ndeko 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 na ngai eh ya makambo ejali boya, makambo ezali minene. Ah, boko boko molela te, eza ya kala te, tozongisa kaka rappel te. Bino moto oyeli biso barando ke ya kuna oyo ya kala, ozongisi biso mpe tozongisa bamatière ya kala ti tosolola, tosolola te, bobebana bobebana te, totya barando ya kala. Olela bafaux compte, kolela te, fo ozala na toyoka Fifeti mosusu. Yango eza oyo mpe basanola ye kitoko e. Soki tembe, boyebisa Fifete Mandela alobi ke bosololaki. Natuni ebi eh, nga bingombo na bakisa nini? Abi te, bakisa tomate. Namoni tomate yango eza mwa eza pembe mingi, sala yango esala mwa rouge. Nalambi lelo na cuisine na Fifete na telefone, toswaka makambo na biso mosusu eh. Donc soki tembe esika Fifete mata yoko demanti Mandela akoselo makambo, boke obenga mpenza Mandela akosala makambo talobaka rien que la vérité. Ah, master nanga, mbote no esika oza kate na oya kini otya mosusu na clavière suba na mbetu na ye lisuba Jael Musubila Denis Ferrari, camarade na pede aza na poto. Zingu Bingazo aza na poto, pede bamades. Lidi Adabo aza na poto. Sandra na Fisa aza Zela na bozela na bafinga Fifeti mpo ya nini? Bafinga Fifeti mpo na nini? Fifeti aza, aza, aza privé ya mutu te. Fifeti aza na droit osola na mutu nyonso, atongi mutu te. Toswa masolo ya ngombe mpo na ndolamba ngombe, naolamba ngombe na nga, toswa masolo ya ngombe. Bafinga Fifeti mpo ya nini? Alibre, alibre oswa na mutu. Mama monene lokola Fifeti aza na droit osolisa mutu te. Bwa maboma ya mitu na bino. Nana ofinga Fifete, moto afinga Fifete aza te. Bon, Fifete ande baofinga ene mwana mutu non. Mwana Teba aza na poto. Fifi Carré akufaki, kende kolela Fifi Carré, camarade na oyo bozwa sida pa Bili Brazzavillois. Kofi oyo yo ozotanga nkombo na ye, amelisanga masuba. Ngai namela masuba Kofi na butu to na moi. Loba na peut-être namela masuba papa direct, tata na bino abota bino, abota na abota yo na leki ya mwasi na ye, mama ba champagne. Ete masuba direct nde namela po direct lukoki nde tata na namela masuba na ye ya Kofi Olomide te. Yo bino ya quartier te, yo na Kofi, yo oza danseuse ya Kofi Olomide, obina na quartier la te, misuba o musubila. Hey! Obina na quartier la te, obina na clip nini? Yebisa bato ti osala ta emo na quartier la te. Koyeba vie ya Kofi na vie na ngai ya latino, ngai nabetela lisolo. Omoni oyo bakenda kufa, okokufa. Omoni abike nakufa, okokufa. Jael, na nkombo na ngai, na monoko na mama na ngai, okokufa na lokuta oza nango ya kindoki. Tu vas mourir, ndoki jalouse. Nga na camarade na toza ya nango na 80, nga na 86. Epasuka. Tina nazwaki camarade, nga nayeba yo koto wuta, nga nayebi oza na famille ngo nakovanda mpo nazala l'aise. Babengana na hotel parce que mbongo afuta ya te. Tata aza atie ozemi na hotel, babengana na kati ya flat wana. Okeva bapesi ekobolo likolo moto oki tosi babisaka na odo otambola kaka moto ya liboma patoke na osundola mikumba na yo. Oketika ngo kuna mpa bino na Cité Verte. Navanda kuna mpona sani nazali na maladi na ngai etungisanga ngai. Daya bela pese etanga ngai na mai, nzoto na nzoto na mai eza bima bango, yo obima na bango. Ata moke te, azwi bango wapi? Nake Cité Verte mpa na bino, banzala koki nanga te. 2 jours obetela nango tolo, okoki ndako ya vero, ndako ya puya bino kosambela, obetela vero tolo, vero nini obetela tolo oyo ya badini bosangi, ofinga yaya kisi, otonga famille bango mobima na mama bango aza mwana sango. Okotela na sango, aza mwana bosangi ete okomeka obengaka na telefone, bokolapa. Nayebisi bino lelo eyinda songi songi nyama maline. Nga betela masolo ya vie nanga. Mama nanga dasima kisi mokoni mpo asalelanga kisi eloko maa nguta abongi biso kaka na pese ekomi su Belinda. Fia mito. Mama na aboti yo azobela diabète, akoya bacrise ya diabète. Mama kulutu dans nga, mama na aboti, mama kulutu dans abokolaka bino bana kuna. Mama onika kwanga likolo ya pasi yo na famille malongo obetela to to na Afrique. Nasangi yo passeport est-ce oyelanga passeport na oyaki nango opeka devoir na yo? Ya répondre na badéfi te. Yanga yango ti na voyageaka te, bakasi oyo bakasi tata na yo na mama na yo. Bravo. Nasangi yo passeport, oyelenga passeport na yo, oyaki nango eza biométrique, oyaki nango. Fi azwaka Moto libaba kala tous les masta na yo nyonso oyo ezala ba Carine, ba fi, ba nani ba nani, ba oyo mikolo na bango. Osala vi liboso na bango, yo oza ya mukolo. Ta mbata mbuta oyo isuba na mbetu musubi na fi asukolaka na basa bota na pede cheribo. Yo oko destabiliser nga réseaux sociaux. Mama na ngo ozo finga ndumba lala na yo. Alala tata na yo direct. Finga ye Fivette. Tata na aboti aza ndumba parce que abota na leki ya mama na ye na leki na leki ya ye na leki abeta ya abota ya na leki mama ya bino na mama kulutu na na leki na ye mama na apola na cimetière mikuwa te elongi mabe mutu munene ya fazer kisimbi ndoki moto ya bisuba bakanga ndoki. Aza pena ndoki ya solo. Mama azofinga yebi yo amona yo da jour nini wana babeta kindumba na Brazzaville bata alesa biso jour nini biso babola biso ba pauvre tovanda na ndako na bino koto wutanga na yebi fille sans identité bata kivaza kala camarade ba pede to bakenda poto kima baninga no poni fille ya sida na clavière suba na mbetu na ye lisuba jael musubila Denis Ferrari camarade na pede aza na poto zingu bingazo aza na poto. Te Fifette ya bofinga non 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 Fifette ya bofinga Fifette ya bofinga? Lili kunza bafinga nde kitoko boye. Eh, mwana mwasi ya bofinga pardon. Bambote siko oza mwana mama bambote no hein. Mama e moninga afinga yo kitoko? Mama sese tokos namoni message hein? Moninga afinga yo kitoko boye azwaka te fi ya motema mabe mito bato nyonso toyeba oza mito oswanaka rando ya lokuta okokisaka badefi te banda na Kinshasa badefi nyonso bapesako edendaka kaka elo mpa Manuela nde okanisaka osukisa Manuela soki kuna Kisasa baniongi yo na badefi awa nde okanisi obi te pa Manuela lembele adversaire lembele Manuela azopese te olingo ya obunga. J'ai libolo. Allo Victoria. J'ai chaud libolo mama na. Allo. J'ai chaud. Manuela tio ba ex ba ex Angèle baza te. Fungola micro. Allo. Fungola micro sinon tokitisa o. Ba ex Angèle baza te yo ba otya ba ex kuna. Okanisi mpena apa Manuela. La vie est belle matin. Ah. Okanisa mpena nde ovandi pa Manuela awa, Manuela kitoko. Nde okoleka donc yo bena bana Afrique motema mabe azwaka te fi ya lokolo kilo. Moto ozotambola na libabe na yo na nzoto. Nga na oloba te nga nasalaki kaka rappel. Po moninga azofinga lokola makambo ayebaki na ofinga yo. Donc makambo nalobi ezaka ekokisami. Makambo moninga afinga yo soki na 1900 wolo wolo yango mpe bafingi yo lelo. Ozwaka te ti lelo mpo ozwa te. Oyo eza rando soki ya mokolo nini me talaka ti lelo na 2000, na 2025 toza ozwa te. Ozozwa mpe kaka te lokolo kilo regie elobi ngai yo. Fazer oye poto bilalalala olalaka partout otelenganaka partout makambo esimba te motema mabe kokangaka baninga bandoki kokoselaka bato makambo ndenge okosela nana boduka donc eya makambo oyo bokola nango kindoki moko ozalaka nango okreelaka bato baproblème olinga kozangisa bato kimia tala ndenge okoma kosala pa boduka kimotema mabe kozanga na vie ekoma kosalisa oke soki olati mutu neti nana nana boduka asalaka na émission te mutu asalaka na asalaka ba émission te po afinga yo bafinga keka ata une fois otiki okei olata mutu lokola nana boduka ba émission plusieurs fois mpona koluka otyaka mutu ya mwasi ya bato na se mais tellement nzambe aza nzambe okoka mpe kolonga te communauté mobimba opusa nde communauté balinga nana osala mutu mabe na ide kaka ke bato baoboya nana boduka mais tellement ke nzambe aza nzambe makambo calcul ya mutu eza ya nzambe te communauté mobimba ekoma su kolinga nana boduka plus ndenge ezalaka liboso donc obakisela nana boduka famille obakisela ye bandeko bato bakoma kolinga ye à cause ya motema mabe Jael yo banzela nyonso bando oleka so olingi odétruire mutu nzambe bando obundela bato wana? Nzambe bando obundela bato wana jaloux mère jaloux. Bonsoir chouchou. Bonsoir mama boni. Fungola micro, bonsoir. Bonsoir. Allo, bon, fungola micro, bonsoir. Famille Warrior. Allo, allo. Oui, Manuela Kitoko. Toyo côté, hein? Non, c'est que yo nde nga na yoka o. Famille Warrior, toyo côté, nayebi te ba administrateur. Fungola micro, kangi micro, fungola sikoyo. Non, mi micro eza ya kofonga nga na yoka yo. Ouais. Toka liboso pe esala bongo. Ah, ok, c'est bon, nga na kitisa volume. Bonsoir. Ah, bonsoir, bonsoir. Mama Boni. Kimia. Ah non, nasepeli kaka ndenge ozomeme toro toro kaka. Okomisi ye soin. Oh, nakomisi ye propre, omanela kitoko. Ah, sozo kosala rando asalite ye moko okima okopakata. Okopakata mbangu. Bonsoir. Bonsoir. Tikala famille Mario alobaka nga micro. D'accord. Oui mama, non tosepeli kaka mwa propriété na live esali mwa tokos, mwa mèche, mwa chaîne, eh. mwa mwa aspect mpona soin. C'est normal. Te akoti mpe mwa classe grâce ya yo, mwa propriété ekomi su tokos fort. Atiki molimo olalalala na mbetu, rando kolalala na mbetu, eh? Te molimo ya mbeto bando osala love na bato bayebi te. Eh. Mais yo vraiment okomisi ye propre, mais meme kaka bongo. Merci, merci beaucoup. Bah, gros bisous. Ma, bonsoir, maman. Bonsoir, maman Manuela. Bonsoir. Nalobi boye Jael libolo mama na Jael. Manuela camarade na te. Oki Manuela tia ba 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 video ba ex ye baofinga ye mpo ye azotia ba ex na yo ba ex nga na olinga na fifete epesa biso elengi ya ba ex oya mpo ba ex baofinga ye eza te mpo alobi lakisa mokanda pa Fabrice ana mokanda te yango toli tomona mpe mokanda pa Fabrice tia mpe bavideo ya ba ex na ye mpo mpo esopa ye ba ex ebele zongisa ye aya kolakisa nanu diplome oyo atangela aya kolakisa toa na badefi ofo ya osala akolakisa akolakisa badiplome oyo atangela badiplome nana ye alakisi te anglais nana alobi te français nana alobi te soki aye na diplome alobi français na anglais après toke na deuxième défi apesaki nga ke babiju na nga na internet oyo eza na moto wana biju ya 10 000 euro te nga nakende kolakisa bino na demontre bino ke biju na nga eza ya 10 000 euro toke kosimbisa biju oyo nalataka na kingo ezali bijou après bijou nde toke na badefi mosusu mais tant que nanu a répondre badefi mosusu te toa na eloko akoya kolakise nanu te toa na eloko ya kolakise te hmm? Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir, mami. Oui, chouchou. Nalobi boye ye azoloba ke otia mokanda ya pa Fabrice ye badefi nyonso ye apesi biso biso tolongoli ye defi nini yo opesi ye alongoli. Ah, okomprendre yango eh? Defi nini biso topesi ye alongoli azaka moto ya makelele na live alobaka eloko te kaka bamakambo ya kala kobandela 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 eloko mwa aloba ya malongi eza te ye fo abetama kaka ye fo abetama kobetama kutu chouchou eh, eza automatique kobetama wana kutu eza sous rappel te wana eza eloko kaka chasse à l'homme e continue donc amata kita kobetama akoregle wana kutu eza eloko kutu te ya ya kobeta lisolo wana ekosilaka te jael akobetama oyo emamela kitoko te biso tosala barando ya 7 ans oyo ye nana akoki kosala yango te donc ye akobetama to mata ki ple ki neige mami kolakisa kolakisa lisusu ata defi moko te ya kopesa biso nyonso toyebi deja ke yo oleki ye biso toza na badefi na marché toyebi deja ke yo oleki na poignée tozela bango bakorécupere poignée akorécupere alakisa biso alo atanga aloba mpe anglais na français nano toyoki anglais te tomoni diplôme te bayo répondre ye nini po deuxième défi eza ke nakolakisa ye bijou na nga oyo eza ke eza lokuta yebi lokuta nga na kodemontre ye ke eza ya solo après tocontinue te ye eloko te nga na oya su na makambo mosusu akosi luvunu aza moto ya lokuta mami bizu bizu na na se merci beaucoup. Ali aloba. Allô, boyoka nga? Oyoka yo, bonsoir. Bonsoir, Manuela. Ah, apparemment, miyebaka te, hein? Parce que moi, ngai epesanga kanda nde ozolekisa no temps na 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 Mami na kitisanga. sitoche wana. Nawa kitso. Olekisa temps na sitoche wana, ça m'énerve. Il y a pas Mama soko photo oyeka na entre toi. conseil alia na kati. Na olekisa temps Eh, ya conseil te na oloba po omona, il y a pas photo entre toi na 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 Jaël, il y a pas photo. Il y a pas photo. Ya kuta ta okanga discuter te. ngulu fo tia okota na potopoto donc la naza na potopoto mpo na ye. Yeah, mais je voulais juste la rappeler, peut-être que vous bosana, la rappeler qu'il n'y a pas photo. Ata moto aza aveugle, akomona qu'il n'y a pas photo entre yo na Jaël. Il n'y a pas Merci. photo. Donc, c'est juste, azo, c'est une- mais c'est bien parce que l'excellent temps. Aye, bah, t'es que yo so bon si vie, tu es chez toi, oza ndako na yo, oza makambo na yo, l'excellent vie. Makasi. Eh, l'excellent temps, c'est tout. En tout cas, bonne soirée, des gros bisous. Merci bébé, merci. Ok. Hein? Bonsoir. Bonsoir. Mami. Oui, chouchou, Bonsoir, Zela. mami. Allô, ma, loba Santé bébé. kitoko. Oui, bébé. Nazoka loba. Allô? Oui. Tozoyoka yo. Bonsoir, Allô. maman. Bonsoir. Non, bien, mama. Ozolekisa ta likolo ya lili kunja wana mwasa ba na bozolekisa ta likolo ya mwasa batashi wana. Hein? Mwasa batashi mofingi ba orchestre bato mama ozolekisa ngo temps mpo na ye mami na ngai mama Manuela. Tozolekisela ye nde temps. Isengi kele vraiment kokani na yo te ozolekisa ta depuis nazalaki na live ozoloba mpo na ye aza na ye. Allo, oza na problème ya réseau bébé. Ndeko oza likolo yo loba fungola micro. Allo Manuela, boni? Bien. En tout cas, eh, oyebi ke mwana mwasi oyo olobi nango ata yo afingaka mabe na ye nde apakola yango bato. Makasi. Eh, Manuela moto changeaka ba perruque, mwana wana camarade ne moko propre abenga ye ba perruque ya, ya mobikisi. Mazoya pe kofinga mutu perruque. Bayebi so ndoki. Eh, oyebi ke mwana wana aza liboma. Makasi. Donc yo moko camarade no moko propre oyo obangaka afingi yo kutu perruque ya mobikisi. Mozofinga Manuela moto aza na ndako nde afandi na salon. Eh, te mwana wana aza ndoki. Ke na ye kaka bongo ti akokota ndako akobimaka esu te. Bino bato baoloba oyo batike bakotike te. Ye fo mpenza ke contre mur. Oyo akende na ye bongo mpo aza ndoki. Donc ayaka kofinga mabe na ye azopakola yango bato. Yo oke kolouer chambre ti mokolo ndako okuta akomisi yo mwasi na odefisi ye na $300. Mozo ya kofinga bato. Bayebisi yo. Eh, non. Tina lifobo ye fo aregle fo abetama. Moto ya liboma donc mabe na ye makambo na ye azopakola yango bato. L'échec mpenza oyo baloba l'échec ya bato nyonso ya réseaux sociaux. Camarade ne moko afinga ye l'échec ya baninga nyonso bakola na bango. Ye afinga Fivette avanda na ndako ya Manzanza, avanda na, na kati ya ndako ya Manzanza wana ya Fivette. Alala wana. Voilà. Afanda wana. Voilà. Moto ayaka kobeta masolo ya sida kaka camarade na ye Fivette. Bato mosusu te. Donc masolo na ye ezali yango emoni na live oyo bayokanaka azoloba o Fivette yebisa bato kasi te eloko oza na live makambo bando afinga yango ezalaki lokuta yebisa bato. Lokuta te l'échec ici. Eh, mama na nga Lil Kunza yoko tika na yo mpo oyo nyonso osala wana ezosopa yo na niveau zero oya mpe na mobali te yo bakangi yo na salon lokwa soso apoleli mbula na perruque lokwa ndoki ale lobi nango ye osala lave oloba oyo naza na mobali ozalaka ndoki. Amisala mabe. Ozalaka ndoki makasi oboma na libala ndeko na yo na mundele okende olala na, na mobali na mundele kuna na Afrique du Sud yango asololaka na ndeko nete ti lelo ndoki. Ah, merci beaucoup. Merci. Manuela, porte-toi bien, Nzambe abatela yo. Merci. Kende na ye kaka bongo. Okende ti na lifobo fo abetama. Bisous. Ndeko koti give, make give. Loba na yo. Bonsoir, fungola micro ndeko. Boni Manuela. Bien. Nangi naloba boye. Eh. Omoni ye ntango ana kosala babiloko na ye azofinga nana boduga na papa Edi. Ntango wana ntango yo ndo orépondre te, amonaki lokola yuma. Ye amonaki yo lokola yuma. Sikoyo akomona sikoyo. Aolapa. Akolapa. Omoni, balobaka na français: "La vengeance est un plat qui se mange froid." Donc ye ko avanda na ye abom. Omoni Ben Laden, eh? Abatamaki, eh, na bunker ti suka suka bazwaki ye, babomaki ye. Voilà, sikoyo nga naloba yango wana. Abatama na yo. Obatami, sukasuka okozwa makaka. Okozwa makaka, akozwa makaka, akozwama na ye. Et puis aka ye aza moto ye akoki oloba devant bato tala neti fille oyo okofutela ndako epa mobali. Otapote, s'il vous plaît. Mobali wana alie yo nzoto likolo nango, odefisi ye mbongo, akwati nde voice bima na ndako na nga. Yo wa mwasi, wa mwasi te na mo camarade no afinga kutu. Nalobi e baperruque obi asomba baperruque ne wapi po alataka wana na marché ya Sarcelles. Bwa baplastique ti. Si asomaka na marché ya Sarcelles, alinga marché ya Sarcelles a. Na bakola alataka wana, eh? Eh, na marché ya Sarcelles esika asomaka baperruque ne wana. Nga asi namoni na marché ya Sarcelles asomba baperruque wana. Donc Jael Show, omoni yo okobetama, okobetama. Omoni, soki olingi oyeba ndenge nini okobetama, tala histoire ya Ben Laden. Omoni Ben Laden abatama ye, abatama me mokolo baaméricain batielaki caméra na kati ya ndako, baotala évolution ndenge adotala télévision na ndenge ake alie, asilisi kolia, avandi. Ntango bakote babwaki bombe esika bazwaki ye, ndenge yo kozwama. Donc yo mpena ko tu vas servir aux autres leçon ke na bapoto soki oye na mboka, soki okuti bato bavanda na mboka wana, il faut fermer ta gueule. Voilà. Okobetama. Amatakisa wana kutu eza ko tokoki koéchapper yango te wana mpena. Wana mpena ezake point point. Ezaka likambo ya temps. Fally alobi botikela biso temps. Voilà. Ya likambo ya temps ya likambo. Voilà. Botikela biso temps, mais eza na mokolo ngonga ekoka, aoliama wana. Il faut liama. Ata toye tosali baémission mosusu, tolobeli makambo mosusu, sukasuka koliama na ye. Ye fa liama mpenza, ye fa liama, ye fa liama. Et puis jour aoliama mpena ko banoko mpe batelemi pembeni, batie bino mpe bino mibale panza sekele, okonike mpena lokutu mpena. Donc ye fo obete makofi mpena, opanze mpena monoko. Donc aye, donc il faut alapa. Wana kutu erate te, ezaka likambo nde Fally ayembi, Aigle ayembi likambo ata botikela. Botikela nga te, botika temps, botikela biso na temps ya likambo ya temps, likambo ya ngonga. Moto ata abatami, sukasuka asalaka erreur. O nga mpena nde naza nayebi mpena, nde bamindele esaka o crime parfait ezalaka te. O nga nde nakuli boye, nakobimaka te, bakotikalaka kozwa nga te. Luvunu aza moto ya makolo, aza moto ya basentiment, alingaka baconcert, baévénement, baévénement eya ti to na juillet ti baévénement. Aza warrior ndenge alobaka ti bawarrior, tokutana na baconcert, tokutana partout, partout tozala kaka, amona na obima. Ataka ndenge akenda kosomba mapa ne wana. Eh, yo moto. Déjà bato bafandaka na bango nde na foyer moko, déjà baolandele, déjà bango nde moto baolivre. O kasi bato batekaka Yesu bazalaka na baliaka na Yesu sali moko ti baoyo baliaka na Yesu, batekaka Yesu ya normal. Aza sumba na nganda, sukasuka kozwa. Ovandi ofinga, ovandi nokolali nokofinga no botamba. Yo oyokaka botamba ngo na sango ozwa son, osepela no jae. En plus mpe kiyanke yango baobengo na telefone, yamba boswana, okimi yo yanke kaka na kamera na yo, yamba boswana, baobenga yo, yamba appel caméra na. Ye alobaki, kasi ye alobaki bazoya te. Soki obengi nga na telefone, bato mpe babengi nga mami e na live kuna, motu moko azobenga yo mami, fo yamba shushu na nga, bobengi na okota. Soki nalalaki na biso chou, kende okomela bango mami azoya auti kolamuka, bwaka mai na elongi mpo nazonga nanu conscience ezonga. Nabwaki mai na elongi vite fait, na oyamba na okota na oyamba, toswana. Me moto aokima appel, baobengo en plein life, yaka bitumba, tozozelo oboko yamba. Oboko yamba le moto aboyi. Kutu bino kutu bobongi, bobongami kutu bozozela ye po Bozozela bitumba ye. Banda oyo alobaki akoya te, omoni ke nde obimi sans esprit ya zoba zoba mwasi. Donc oyo ake rando eza te, oyo tosala rando te, oyo ezaka barappel. Rando eza te, rando eza te. Bebe nosala ase rando mpena nde boyebi biso tosala rando, osala boye. Donc alembisi nga na rando oyo eza rando te, ezaka analyse ya rando na nga na ye, parce que ye azomaîtrise makambo aoloba te. Donc nazooblige navanda na bando explique bino public oyo boolanda tous les deux côtés. Je eza boye, ebandaki boye, rappel oyo eza rando te. Rando nayeli akimi rando, bino bongai bozwa matière. Lobi ezalaki lobi, asoni na ndako na nga. Soki aza mwasi akomi oyo nasalaki blague, est ce que tokosala nde bablague na ye? Okende osala blague na makambo ya ndenge wana, ntango yo ozofinga bato banzamba bitumba, eh, ozofinga babagarreur, ozoloba na bango ke na oya tobunda ya lokola ozoloba wana ozoloba na nalobaki na edingwe. Nga na oya na nga te, nalobaki kaka mpo naloba, omona te. Ya lokola neti oloba na edingwe, bongama e na koya tobunda, nobe bube na Barte Bakole, oloba na Barte Bakole, Bakole bongama, nazoya tobunda. Aza moto ya bitumba, ozela. Kozela, voilà, voilà. Ben oui, déjà yo, déjà yo, déjà oza moto ya bitumba, botamba déjà aza moto ya bitumba wani da après bondo ozela bango. Ye alobi aza na bato, biso tolingi toyeba ceinture na yo eza nini, ceinture ne yo. Donc omoni bato, soki oza na bato, fo bato bana baza vrai. Yanga bato na nga nalakiseke na ndako na nga oyo yanga bakiti na mabele wapi bato no. Jael azalaka na bato selon ye, aa na bato ebele na molimo na spirituel na bato. Me na ntango likambo bato baomonana te, bamodérateur boya makasi na okitisa bato, bamodérateur na nga moto asisi oloba te wana makasi okitisa. Donc selon yo oza na bato ebele, mais na ntango ya problème bato yango baasime te ke baa na nsima na yo. Qui est derrière toi? Maître Zamba apakati, otikali yo moko, okomi koluka soutien ya bato ya kala ya rando. Jael Show, oza na défi oyo koopesa nga te. Mobali oyo yanga aza master na yo te, ni master kokono, ni master bana na yo, ni master ya ex oyo boza na ye wana. Défi te, ya korépondre défi. Ofinga ye, biso oleki ye na anglais, olobaka anglais makasi, olobaka français makasi koleka mobali na nga na ngai. Yo otanga, toa na posa tomona badiplôme na yo, toa na posa tomona anglais na yo, ndenge olobaka anglais, ozokoma, ozotanga, ozoloba. Toyoki te français, toyoki te ni lire ni écrit ni parler français, toyoki te. Mais oya na badéfi. Donc nga Manuel yango omonanga kizengi no aya te na oya korépondre te. Tokende na tobanda nano na likambo obandaki, défi par défi. Omoi ke opola, oyeba su te osala ni eloko eleki tika eza te. Mais comme yo olingi kaka te tocontinue, nga na oya na nga na osala analyse, tosala su rando te, na bando osala kaka analyse. Soki oye na ye, nasali yo rappel, oye nasali yo rappel, parce que rando oyo tolakisaki yo lobi nde eza rando mosukusuku. Yaya, bato badétermine ke boya tobomana, totyana, soki tokotya oyo aza wa kobimisa bimisi oye te. Yango lobi nde ezalaki rando, lobi ezalaki final, lelo ezaka victoire na analyse. Jael, rando esili, rando ekatani, ekomi kaka likambo ya temps. Batikela public, etika ta communauté, etikala ta. Me yebake oza na affaire na bato babosanaka te, mémoire éléphant. Yo kobosana makambo oyo omoi na comprendre yo, obosana événement oyo, obosanake tofingani na kobosani so mpe ke makambo eza te. Na osala na nga mpe bémission, so namoni sujet na ye, nakoti, nalobeli makambo mosusu mpe la mosusu nazape yo. Me na kozape yo wana, tia na motu ke tobosani yo nde te. Ata nga Manuel omoni nga te, me okoliama. I'm watching you, I'm looking you. Omoni batiaka. Tosala kaka boye. Ata omoni nga na olobela analyse ya bambwa, me yebake lisu likolo ya lisu, lisu likolo ya lisu. Totalelo, tolandelo GPS partout, toakanalize yo partout. Yo koliama, donc okoliama na haine. Yo okoliama na haine. Energie oka mpona ozwa yo eza deya na passe mpo tozwa yo. Ebongo mokolo tokozwa occasion kozwa yo, moto akozape yo akozala te. Ata omoni nga nazolobela politike, ata omoni nga naye napesi conseil, ata omoni nga nasala emission ya bambwa, me yeba ke nabosani yo te na programme ya baga, na programme oyo eza ke yo fo tya mokongo na se, motu na se. Totie yo na première client na agenda oyo fo alia marando esila tokota retraite, eza yo. Yaka na wana makambo, soki oye na oya na moni na ya na tie Fifette, na tie Christelle Kabeya, oza na bato baza ebele oyo mpe ya mobali no madusu ya zolo Roger Ngando, na ye na tie na nga to amise ka galerie soki actualité eza te, na ye na tie lio ba biloko oyo esengeli na tia tokabola na public, tosolola, tosala analyse na bando yaka na bimiso ridicule au fait. Na ye na bimiso ridicule ya ah koto alobi boye, koto asali boye, koto azongisi boye, ah beti boye, ok tokos. Ah, ok botala koto kizengi alobaki boye na début ya rando, tala koto akomi boye, sujet ekomi boye, aokende boye, maître ayokana lisu te po faut maître ayokanaka pe, maître akobunga bongo te po acteur ya film eza maître oyo azalaki na nsima na yo, maître akobunga te. Donc faut tobanda otuna su moke moke, tovandi boni basango ya maître Zamba, boni makambo ya Zambota ndenge nini, aloba te, areponda te, maître akenda wapi, ocomprendre? Donc nga Manuela kitoko, bandeko bovandi bolanda Jael, bokosana te ke o Manuela na mosusu bato bayaki mpo na lelo nalobi bakei ke bokovanda bobungeli nga na mwasa maître, nga mona mwasa maître, maître Fabrice, maître Fa, mobali na nga mpe nde omoni wana yuma te yanke. Donc oza ke okanisa te te tokoya na loyenge tosala boye. Ah mpenza soki boloti mutu kaka ose mutu moko kaka oyo akovandake na ngambo ya Jael na ye na compte ya Jael, aye kosala nga menace na ndako, to aye koluka buka soki porte, to aluka sala nini, yebake mutu wana pe réponse ne kozala rapide, réponse ne kozala recommandé express. Donc mbala moko mbala moko eningisa mbala moko mbala moko. Donc toa na kati ya guerre Jael, donc zala na mbangu. Nga na nga na rando lisu te po na nga rando esi esi esili déjà. Donc toa na finale, finale eza kaka ke nani akotia moninga mokongo na se, nani akozoka na bitumba opo fo moto azoka. Tala mwasi na oyebi so ya motu fo azoka, nani akozoka, makila etanga wapi, koto nini, direction nini, nani atikali na elembo ya rando. Oh yaya, oh jubilete mpo nga asala su rando te, me yo ozongisi nga, yo ozongisi nga rando. Omoi te na orepete ke fo moto azoka, fo mpena moto azoki na hôpital. Bato mosusu kuna tozela jour juge osambisa biso, me moko fo ayoka sango na hôpital, communauté oyoki mpaka ke cas grave. Baoyo baa na boloko toyebi te, baza na 5 à 6 jours babombi bango, non ezalaka nango normal. Mbeto garde à vue ezalaka nango mwa matela, ezalaka na matela te, eyaka libaya moko boye, tokomesana na malili ya sika ezala te. Mais faut son, il faut son, son wana fo elela mpena ko ata bafifete place bavandi na bagisasa bayoki ye ex copine camarade moko tobebanaka, toyoki aza na hôpital place moko alali, yo son na yo étant critique. Omoni mindele bapesaka bato mutu songolo étant critique, donc position eyebana te, soki lobi akokoma to akokoma te toyebi te. Prière ale bato na Facebook na TikTok oyo balingako todemare, oyo balingako to bamati na prière. Nzambe batela molimo ya Jael, Nzambe batela ye place azali, molimo ekende te place eloko bakotisaki to ebimisaki, ezipa lidusu place eloko ekotaki, esala bainfection te. Mais fo moto azoka, fo mpena moto azoka, topesa na barespect. Yo nga suwe na nga eza fo yo tika o, donc obunga na ndenge bafinaka life ndenge mi José. Omoni lelo bato bayebaka mi José te, tant obeta kombo ya mi José bato bayebaka su te mi José elle est qui. Omoni ntango oloba mi José, la reine mi José, bato bayebi su kombo wana te. Azalaka mpe kaka mutu lokola Jael Show, fi moko afingaka makasi koleka na Jael Show, mais lelo fi wana boyebaka na bino lisusu te soki aza nani. Ntango totangaka kombo ya mi José bato mosusu komituna elle est qui la fille, elle est qui. Na banda mwana wana azwa eloko ya monene na panzi mbala liboso nayebaka epote ebimisaka mosuni ya pembe avant makila ebima. Pota ya monene ebimisaka, ezalaka lokola mosuni ya pembe, ezalaka pembe na kati. Apres makiye ye ekutani na mosuni ya pembe. Mwana wana ayebaka lisusu te nde bapelisaka live, mais azalaka mokonzi ya live, azalaka mpenza, nayebisi bino, adeguta camera, mais azalaka na poto, aa na wifi, aa na credit, mais ayebi lisusu te nde bafungolaka live, ayebi lisusu te nde bafingaka bato. Bapesa ye éducation militaire. Mi José a raté éducation na famille, a rataki éducation na église, a rataki éducation na école. Balabala moto eteyi Mi José ke yaya, attention na mafinga, fais gaffe, fais gaffe. Donc azwi éducation kuluna, éducation militaire, mama na eloko ya monene kra na mopanzi brrr. Nie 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 nie, eloko yo mpe esengaki yo fo bunga mpena mona ke oa na life, oza na wifi, oa na crédit, mais loboko ekomela yo kilo mpo finga motu. Sue na biso eza ke yo fo ozwa éducation militaire. Orate éducation na famille, orate éducation na batémoin de Jehova, orate éducation na école na Congo, orate éducation na Afrique du Sud, na baécole Afrique du Sud. Donc yo fo ozwa éducation militaire, éducation bakulu na maréchal ya balabala. Ya éducation ya balabala eleki baéducation tout wana. So ozwi somo nango, moto azongaka lisu te. 2 minutes azalaka mpe moto ambanga, 2 minutes ya théâtre, mais mona 2 minutes akoma, akoma normal, akita. Éducation ya balabala ekitisaka moto, ekiti bame banaka kita yo yuma, kita na mabele di. Donc eloko nga na bapesa éducation, nga na kata na nga rando, mais yo ozwi éducation, éducation militaire, eh, babenga yango. Donc naokode yango kaka bien na GDG, éducation militaire. Yo fo lapa life non, ozwa somo te, yo fo ozwa somo mpe naza déterminé, na déterminé. Nabai no na olekisa temps, nalobaki no na olekisa temps. Nga navandaka deya, makambo evandi na poto, naza deya organisé na poto. Donc nakosala eloko moko bo avocat odéfendre, bakopesa nga câble na lokolo, parce que moi je travaille, je travaille, hein? Travail, balatisa nga eloko na lokolo, on s'en fout. Balatisi nga eloko na lokolo, nga na ozwa eloko na lokolo, balatisa nga eloko na lokolo mpo na travaillaka, mpo boulot mpe ekontaka. Botuna angolaise, angolaise ayaka nga, angolaise, nga na angolais. Biso baangola twaka bakuluna, kuluna Angola azwaka moyo, balongola ye tetine gba, tetine ekweya. Kulu na Angola, boyoka su kulu na Angola onga kulu na Angola. Biso na Angola toyoka masasi ebeta tro na Angola, ekomisa biso bafudidu, soki fudidu, soki fudidu. Lelo moto ya liboma ya Angola azwa masasi ebele na Angola, libele elongwa mpa na mabele ekweya sans action. Toyokaka esusu, boyoka angolais, Angola akoma nie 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 nie, ale longwa na nzela. Donc yo mpena deux fois te, bebe, na olata mpena câble mpo na yo mwa mpena na osacrifie, parce que soki moto asalaka première eyoma, soki esalami ekwei, nakolata, nakolata bracelet mpo na yo. Mwa naolata nanga bracelet, mais ntango naolata bracelet na lokolo, il faut nasala mosala kitoko ke moto aolata bracelet. Eh, moposo olati bracelet na nanga na droit otala TikTok, eh. So na bando olukaka balife na o osala life te, balife ebando ozalaka nzambe. Bandeko na ngai, mpo teyaka mpe bio bando teya, bandeko na ngai, place okozonga témoin le Jehova, mosala oyo babengaka na batémoin le Jehova, balabala ekozongisa na sa makolo ya nkolo, mpo balabala eteyaka moto, ezongisaka motu place na yo. Ozalaka témoin de Jehova, okima témoin de Jehova, balabala ezongisi yo Bible, mpo libanda ezongisaka moto ayamba Yesu. Oyamba Yesu, tozongisi yo mpena okoma oteya balivre ya témoin de Jehova oyo maîtrisaki. Ah, bandeko na ngai, totika mabe, totika masumu. Nga ndeko na bino nauti mosika. Okoma témoin vivant ya baoyo batikali. Yo oteya biso na internet, mais mpo oteya biso na internet, fo ozala na elembo mpo okoka koteya baleki oyo bakozala bamaster oyo baotikala. Yo sikoyo banope bango conseil. So botali bavideo na nga, ntango nga nazalaka, ntango nga nazalaka, ntango nga nazalaka, mais ekomaka trop tard. Mi Jose atikala kwanza nayokaka bi pota mokusa pota ezalaka nde mokusa wana azobeta bi pota mokusa soko bapota ya bongo ya balabala ezalaka chaque année obanda oyoka mpasi nango. Mi Jose mpe akomaka so avandi avandi chaque année ayokaka mpasi ya pota wana ezalaka bizarre, nayebaka te ezalaka nini bapota ya bakuluna. So kuluna asali yo événement, bapota nango ezalaka chaque année, il faut oyokaka kaka na période wana ekomi lokola elanga, bando oyokaka mwa dikidiki mwa rappel. Mi José akoma osala bainsomnie, akokaka su te. So bato baoganga, ah, eh, akoma omona bato, bato baobimele, bato basala ye biyoma, amonaka bango, Te, bolingo wana eza nango ye moko, eza nango ye moko, tobloke te. Ma eza bamodérateur, toyeba Jael Show ye moko, toyebeli likunza eza ye moko, bolingo wana eza nango ye moko. T'inquiète bébé, babloke tavanda wana, commente mpo makambo yoloba ekota, message ekota très capté. Donc oyo etikali kaka ngai biso na ye eza nango ka éducation militaire, c'est tout, hein, bébé. Donc ya koloba eza te. Ngandela kitoko na koya na baanalyse kofonaki, natala nalokota sujet na ye, natali a toye tokaboli analyse. Soki mpe namoni na na ta a petit na ngai ye, petit na ngai lilikunza ye na kati ya média, tobunda na média, tobunda mpe na cc sous-marin, na ndenge ya cc mpe tobunda, mais na ndenge mpe ya visibilité. So na ye namoni alobi mo eloko mo eza important, mo eloko mo boye, toye toencadre, toleki. Donc tobanda osala kaka bongo, eke ezongi. Vraiment bagros bisous na bamerci beaucoup na bamanichou na bamanilove oyo bolingaka nga na baoyo bolingaka nga te, mais oyo bosali ke mami na bino Manuela Kitoko nakoma osala balive, vraiment merci na bino. Oyo page na bino, soki bosabonaki te, kende kosabone na page ya Manuela Kitoko ya TikTok. Donc Manuela, bokosabone diki na ser na nga diki na esika oza, bambote na yo Raisa, bambote esika ozali, chéri na nga moko Fabrice, maître Fabrice, bambote esika ozali. Donc Leslie Zola, bambote na yo. Donc bosabone o page na bino, topesapesa ngo makambo bopesi nga makambo na minute ya mokie. Lisusu nabosani te, Jael Show oyaki kolobela makambo ya TikTok. Omandela kitoko, ofungoli TikTok te, oza star te. TikTok bato baotala. Soki Manuela ngo aya TikTok, aya na bato oyo ayeba.